Ministre intérieur pays à sécurité Innocent Bokele azala ki na cérémonie ya signature ya document ya lit contre ba violence na RDC. Azalaki na mubange na cérémonie ya signature ya document ya lit contre ba viol awana kati ya mboka na biso vice-ministre intérieur pays sécurité Innocent Bokele wala kale territorial mardi 5 novembre 2019 na bâtiment ya territorial na commune ya Lingwala na boulevard Triomphal réunion oyo Ezalaki Bongo, président na Yemoko, vice-premier ministre, pe ministre intérieur pe sécurité, Gilbert Kakonde, wapi tomola ki pe présence ya conseiller à chef de l'État, oyo atalaka masolo itali bongo ba viol. Kasi objectif ya signature ya quelques documents yango, ezalaki nde ya kosilisa masolo pe basango nyonso oyo itali bongo makambu ya ba viol oyo isale makalambuka na biso po mboka na biso masolo wana ekokili susu koyokana ata mukete réunion oyo ezalaki présidé na Gilbert Kakonde VPM ya intérieur pe sécurité wapi na mupanzi na ye tomonaki Innocent Bokele wala ka vice ministre ya intérieur pe sécurité na madame la conseillère ya chef de l'état na masolo etali bongo viol pe tomonaki lisusu ba homme en tenue ozali bongo ba policier mboka na biso na délégation ya Monisco oyo ekumbamaki na directeur ya masolo etali bongo viol kasi ya bien ezali ke document yango oyo esinyamaki na présence ya bato ebele ezali pe moko ya ba arrêté ministériel portant mise en place ya comité ya ba lutte contre ba violence sexuelle awa na kati ya mboka na biso po sango ya mboka na biso République démocratique du Congo esengeli eyokana na masolo mosusu kasi ya violence sexuelle te. Vice-ministre ya hydraulique pe ya électricité Papi Pungu a inauguré